Mena ebisho ke basi nyo so baza nenge moko te basi baza difera. Don soko lingi li bora pembe yoko ndima ba riske. Tala, longola adajo ba ebisa kwa ke basi nyo so baza nenge moko. Muto aloba adajo wana za zoba. Na ebisi efema ke za zoba, basi nyo so baza nenge moko te. Lelo le loko na yina ebisa bino li kambwa li bolo ya pembe na li bolo ya mwindo. Pour nous, c'est bien. Basi nyo so bazan denge mon côté. Pour biso, le docteur tout ça la recherche. On a un docteur en médecine traditionnelle naturelle. Savant noir, la salle la recherche ya denge na denge. Soit la bino la salle la recherche ya denge na denge. C'est que naibi li bolo ya mwindu, naibi pe li bolo ya pembe. Mais naibi sio que basi nyo so bazan denge mon côté. Basi bazan différent. So qui bazan la ka denge mon côté. Ba ke ba papa na biso ba konzi ba olinga bazan na ba 50 basi te. Abraham wana et ba David mais ba ngai ba jamais ba sept sa femme ba 1000 femmes jamais po abana ko senti de ah okuna gu okuna gu okuna gu tikela zo ta 1000 li bolo ya pembe na li bolo ya mwindu na yisa ki bino deja ke na kati ya ba vage ou ya kati ya li bolo to zaka na 37 ya li bolo to zaka li bolo o ezaka mouye to zaka li bolo o ezaka moins mouye. Et puis tout ça, le bolo au Ezalaka, il y a sec. Trois. Si quoi, le lot au lobe, le bolo est pembe, n'a le bolo ya mouindou. Mais keba, un mousso rokoute n'a le bolo est pembe, et ça sec. Yo le kolinga, bilo ka ouka ouka, au sepe nan ou. Un mousso rokoute n'a le bolo mouka ya mouye, mais et ça mouindou. Le kolinga pe ya moua ou mouye, ou kangami nan ou. Mais ma bolo n'yon se zanne mon côté. Moi si a pembe ba vantage ni ya zaka nango. Moi si a pembe zaka na ba vantage ebele o ezala ke atira ba tutu ba na couleur a pona ye. Et surtout ce qui nzamba ba kisere a pese ke suli soko naturel na lobi li soko naturel. Li soko naturel c'est la vie na lobi te li soko o kende ki ba tio plastique wana na li soko ba tio ya mabele te ya naturel. So nzamba pese ke li soko naturel. A pese ke pe mabele naturel pour mabele pe ba conserver kango. Et ça, c'est que je suis un peu comme ça, je suis un peu comme ça, je suis un peu comme ça, papier, libéré, il faut conserver. Il y a que moi, je suis 9 mois à comer là, et puis papa, je suis un peu comme ça, comer la libéré. Donc, à un moment donné, il y a un moment où je suis un peu comme ça, à me laisser moi, à me 6 mois, à côté de la libéré, pour aller à conserver libéré, pour papa, je suis un peu comme pour libérer les soco. Et je suis un rôle de libéré, mais ça très important pour le plaisir, le loisir. Nanzele ya kosi bata on mutazo fiba libele azo bete masoko ba mbata donc azo esa pe et puis pa position faiblesse côté ya ko attirer ou bien ya ko exciter moi si mingi et ça mimi mabele et ça rappelle masoko so simbe masoko mona mona ya mwasa ningani avo kota na uti na libolo po ko mati na munoko donc moi si ya pembe libolo ezala ka bien azana ba capacité belle o akoy ko tirer na batu bazo linga e ba olula e ya ngomona ba ibali o mimi ba linga ba sa pembe hein ba sa rami mimi na bazo ba sa na confiance mingi te mo sa pembe bo eza po mo robo oyo mutu nyo so kwa si mo na ngopo alu ka yeba so ka yebi ka ngo ka ndinga pembe mamo abwa kisi ya ngomona ka mo ande ni yozo cha choko potang yozo cha choko zo linga ndio sa la pembe mais ko na sima pembe ba ka ke mutu so ka comprendre ka dobe a obwa kisa. Et puis mon balou yosa nina katanda ko awsa sure te point bigé neng yo bi mana ro baté belé le ko balinga pembe balinga libola pembe ba ko attirer au cas ba ko dégager donc et comme ça mon balé azara na insécurité libola pembe yo mutu linga libola pembe donc soko lingi libola pembe yo ndima ba risque et puis yo pe mama yo mutu ebi ko za libola pembe za moi si ya pembe. Maman, la qui sera vraiment pas mon bain, a compris que yo sera fidèle et pas naïe, yo sera la mouba, m'sou tout kanga amateur. Yébisanga yo moutalibo la pembe. Ok, kounosu balimero non opesi. Mouba n'en n'y a ou yébake, a mon akma que yo sa sérieuse. Bilimero na yo opesa, n'a pas frère, n'a pas pasteur, sa koutou ko yébisanga mon bain na yo. Nakata Facebook, n'engo kange la kaba photo na yo, ezo la ki sa koutou teke yo, ozara na mon bain nandako. Yo nakata Facebook, n'yo kaka boy. Masoko, kokanga, masoko, yo mutu mwasa pembe. Et puis na kati ya réseaux sociaux na oyebisa batu kudu teke yo bala.
Zo mutatuni ofanda rabo na fanda epananga e puto za nda ko mobali. Tala. Tolo ba pona opesa bino sentiment ko tali sa bino meto te ya bino pina ba vi o bino bozo ko amene. Yo monne muto za coupable. Ya ba divorce o yo o salaka. E komi la ko na kacha nda ko libala. Po mibali bele ba ebi ya ki libole ya pembe e salaka ka porte po na mutunyo sa sibara ngo kaka sans venir. Mais est-ce qu'on a eu moi c'est à Pembe ne mutu on relaxe sa comportement à malam pour na mobali na yo asa la sur na libolo à Pembe. Et surtout ce qui est arrivé à ego coûte la soko na libolo ngi saka mai mai mais ya linga sec et puis na ba comportement boya obwa sa omba la moko. Au moins avantage na ba désavantage na ngo. Mais si qu'on a libolo ya mwindu et que c'est ni mibali mingi balinga basi ya libolo ya mwindu pour ebide yake ye a osa déranger mingi mingi par rapport à moi, c'est à Pembe. Et aux hommes, on a son hôtel, mingi na banda comme un ballon, on a bassé un mouin de neba tondi, nanda comme un balla, bassé à mi balle, mi bata, on va des amindele à Pembe, bata, on va des amis femmes. Tout n'a pas conti à Kala, tout n'a pas toi à Kala, bateau, bateau, la nana si cool. Au moins, on a un dac, on a un mouin de men, moi, ça mi balle, moi, c'est à Pembe. Pour la nini, moi, c'est à Pembe, à l'insécurité, yabolingo. Pour ça déranger tout et puis et ça pour moko bazara trop excité bazara trop trop attiré nanzela à rapport sexuel nanzela à sexe mais pour noir yango moni ba mindele le lo ba découvrir ba komokta ba pour noir nenge ba Thailand vandam nenge vandi masoko vandi na sima tali pour noir ataza mwindo za toto mikia tali pour noir mindele le lo ba komi na choix pour noir makasi. Pour comprendre que ma solo et libolo ya mwindu eza na kati ya ona ebisio ezo dépendre na choix mais yeba ngoka ke libolo ya mwindu eza très important yeba ngoka libolo ya Pembe mais ça tu fait très important mais ezo tala kaka na ba caractère ya ngoka na kwa ko ebisa en cours benga biso pour makamu so to expliquer na sima. Ngobo malibala na yo, mobala boya yo, basimiki bachola yo, pona kobota. Te, yaka, ayo papa pa fonso, yaka nzamba kusala. Nalunga yu mwana makati batibaseka inga mingi, zibala na ngeli nga wakufa, na tinandela kwa fonso na yu mwana na ngeli. Ayo papa pa fonso, oyaki kao, fubima oke. Neza mubima zemi za lakate, tala kutambi ya nakumu. Tamboli na tamboli na tamboli soso ya zati. Taunga na ye awa, tala nga libungeniko. Papa Afonso nde suka na makambu. Uyaki ya kolela, fubima ya koseka. Eo kia mproblema da wakansa durante 15 anos. Neste momento, eu sou a mulher mais feliz porque vinha sem filho. Não acabei o tratamento, mas consegui alcançar neste momento a minha gravidez está aqui no Epano. Tenho 7 meses de gravidez neste momento. Eu fiz vários tratamentos na medicina, não concebi, e eu segui o testemunho do Papa Afonso. Esse testemunho é que fez com que eu fosse lá, também fiz o tratamento, nem cheguei no, nas últimas medicações, eu concebi. Eu rodeei bastante, bastante mesmo. Cheguei aqui no Papa Afonso, tentei, é para tentar, mas na verdade consegui o que quis. A coisa que eu quis procurar e consegui, e também queremos mostrar que, na verdade, minha irmã, quem que está precisando disso, que tenha força para chegar aqui. O tratamento, graças a Deus, a confiança do nosso doutor, e a fé em Deus, agora está aqui, já tem o meu bebê no braço. Alô, sou Guilherme Libale Pufi, Poyo Zangi Kobota, na corregente mim. Em tout cas, kokanga matoi na yo. Misu na yo emu na kaka place centre yekini. Tala yo mungo ba témoignage nenge uti koleka. Olandi, eske, mama, tope sakaka batu wana mbongo. Po baya koloba na TV, po na kuluka nini.